faut confusion contre mito ba il faut ça fille moko l'équipe boy ba to comme bana so bazaka ye on ba tela nzoto c'est ça maman na ko sa ote mibali ba kola kate ngana za mobali ote na ye aussi misanga bana balala na makolo la pa ye na tika na nyanya lo bana senga ngamoko na bano frère et puis na misu nanga chéri fozala que moi si nanga yeyo na ko sote lo wana makambo wana ngata sombelo maputa la taka ngo na moi modération mais mi ba robe mi ma ba rouge lèvre fezala avant là la fona kuta ko na boton direct ngo to bima na poko siko raté ndo lali na ibisi yo ba bongo pezala mabete avant là la ko tsaba beauté bongo pezala mabete ngabote na maru de nuit madonna ngamo maru de nuit na ye ya biso mo maru de nuit yangu le manga mo maru de nuit ne ti tongo maru de nuit o yela ko teni ngamo kolo ye nyama lokola soso andanga bien est-ce que soso soka botité lande ya sakani akimaka nakosi soso nyonso lande kaka oza mwana muke soso koza mukola bébé azonguluma so ika pembena bébé azonguluma pembena soso fasani akima pa bike aiza danger muto so kaninga osani akolambanga mais comment soso soka boti bana na ye soko ye pembeni ya bana soso alandaka comment soso priaka ta kende église ité mais pona bana na ye andimaka kufa pona bango mais bana ngo peso ki bakoli bazongselaka ye rien mais soso andimaka kufa pona bana mawo ya mama soso bakende église na baninga na ye soso te asambelaka te na ebite me motema oyo akoka kaka ke bano basimba bango te baba nanga seke komi mawa landanga bien landa likamu place zo utela comment soso akende ke église te o eza sauf qui peut aller ça peut bana te ke na makolo aller ça bango moko bibero et puis soso ça kana mabele te mais ça bana mabele te mais mawa akoka mawa ke ngama mama bana na yoka bango wa beta calcul siko soki kolo mukili pona biso bata masumu ayoki pe mawa malgré tout ça nzambe te obi nzambe te to priaka te ebele mingi ba prière ba mona ba prière te lokwa ba za satan na batu moko ba benga ba kende li felo nete so compagne na ko église pasteur abi ke séminaire eza abinengi so nzambe singa na révélation boko bonga moi oyo or pa nzambe ngapa na fole kana formation comment ko mata pete ne sikina sino formation militaire te faut ba mate yako ngapa na ngeza na formation militaire kuna baninga ba fois zo pe ba mata pete so pasteur abi ke boko mginda ngasko l'air na pa nzambe les ano bima piaker c'est to comme séminaire ici na kenda kango tie sili baninga ba boinga na sutra bani nzamba ko singa bonyo koma kina te yaka mukili kota terrain kotika spectateur to ko souffrir est-ce que na ba 55 on doit faire pas de relier fufu ko bima ndoki kuna ko za monde challenge na ko sauter ero katela vie corner ko landa ba tutu ba pesa mbota respecter mwana mama na ko ya famille comment na 50 kendo tala ba ko benga na ko ba moni muyibi na tuna jina 24 ans mais tellement comme on est 65 ans donc moi jeune fille moko non pas ça mobile bis te colle ici bana yo olongba ngako biloko na te ngabi biloko na pa na ngesa nga fo bis ko yana ataba to tondi vaneti mundele ko lekana mindele lokwa na archange nga moi si so na okota ka boy yambanga pena ko to so na ina po yambanga lokwa ne to ndire na to ça des semaines parce que ba so ki na rat accident moi so o me yambelo ana oya neti o compagne yaka penza to kwa na mabele to kweya bwa o maka nyoso ko senga na ko tiki ata sa kese ya mbongo ka mama mema abe sa ko lela neli ko serki papa ba chola ina sima yo poso lela mutabo mikolo ba trier tout na ko lela be na so bana maka mamike ki sa se ko na ba setiki moko talaka e bembene penza de akufa ki mabe safute mutake matanga so be bembene zaki na stafute obi na regretter be bembene stafute mama to ki ne simetier lo ko to ki ndete tinate ko te ba kundie bien te mama mokile baby nazo bana makamba mike ya ba timisu ba koma fa kende matanga zo meka kolela na kitalatala surtout bino bana basi non le la modelo boy te bien te na le la ka boyena ka makana priso a meka kolela na kitata na ke bembete eta ete boy te bosi mateka na kanga ma mwana matanga yo sele mtumsa zo lio dena kolela na ka ale la bien kolane lo kwa busy mokile baby ya moni mikolo yo mawesi la. Pour comprendre, c'est normal, il va vous dire de la France congolaise. N'afin de mingi na palin nanda ku malgré tout, mais ouais, bon, mais ça n'a toujours n'anga kaka par rapport à Moussala Kando et Zalaka. Un grand merci à toi, maman Nicole Loboko.
Loboko balobi que maman Nicole Loboko aux États-Unis on a vraiment en tout cas mon salaire est bien grand merci à toi aussi to Chavoum le Bousquet depuis Kinshasa bon séjour na yo donc tout va la personne qui est Paris Londres wapi beaucoup n'est pas to Chavoum le Bousquet donc calamité mamzo que mais pourquoi pas toi ya voulu mon chien Nicole Damboka le véritable mais c'est beaucoup changer na bino drapeau. Pour changer de drapeau, changer la nouvelle mais code d'amboka jamais va changer. Un grand merci à toi. Et par rapport à l'actualité, quand l'actualité oblige toujours, Mbala Liboso qui est nommé à Biba ou de la presse congolaise na plateau na ye Ayamba Pasteur John. Donc toko solo la makambo eza ebele mituna eza yanga et yanoza toujours et pas Pasteur John toko vraiment ta solo en tout cas beau s'abonner massivement Maman Nicole Loboko TV beaucoup à la de cité parce que mine bon on a de la presse congolaise na Maman Nicole Loboko TV car ndenge ezalaka donc je dis bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Base formation na base 5 sur 5. Vraiment très bien. Vraiment. En tout cas, vraiment, la liboso pena ya mon émission nangai. Moi, et ça linga vraiment bien. To solo là, dans la tourne loko nyonso vraiment la tourne. Permis. Nabi permis. Tout n'attendait na salle nyonso tina kota oui, c'est tout ya permis. Tout est permis. Voilà. Question na biso liboso ezali par rapport au mambezo le kanamboka, tout que mona Pasteur Mukuna qui na prison makala et les lope automoni azali banda ya mboka mais ming ba pasteur ebele bazo sepelate que donc ko bima ya Pasteur Mukuna mais les loto ki susu avant na pasteur Mukuna na prison to ki muninga na pasteur so to rotanga pe non par rapport pasteur Onizine so pe na wana ipe ya baza moko ya mwana ya Mukuna ndenge ya bimisa ki alobaki so Pasteur Mukuna bimi na prison ako kata Bible atiki makamba bonza mais est-ce que vraiment exact parce que pour ça pasteur la Bible qui formé comment mabongo bon eza omoni tout le bamakanango faut yeba oyebi ba décision mosusu pe kolo mukila zoela biso mais akokisa ko sala ngo te po yenda ke la biso landanga bien oyebi nyama lokola soso landanga bien est-ce que soso soka botité landa ya sakani akimaka nakosi soso nyonso landa kaka oza mwana muke soso akoza mukola bebe azonguluma so ika pembena bebe azonguluma pembena soso fasani akima pa bike eza danger muto so kaninga osani akolambanga mais comment soso soka boti bana na ye soko ye pembeni ya bana soso alandaka comment soso apriaka ta kende ke église te mais pona bana na ye andimaka kufa pona bango mais bana ngo pe soki bakoli bazongselaka ye rien mais soso andimaka kufa pona bana mawa ya mama soso bakende église na baninga na ye soso te asambelaka te nayebi te me motema oyo akoka kaka ke bano basimba bango te babananga seke komi mawa landanga bien landa likambo place ezowutela comment soso akendaka église te oyo eza sauf ki pe alesaka mpe bana te ke na makolo alesa bango moko bibero et puis soso azaka na mabele te mais saka bana mabele te mais mawa yakoyoka mawa ke nga mama bana nayoka bango wa beta kalikili sikoyo soki kolo mokili mpo na biso bato masumu ayoki mpe mawa malgré tout toza ya nzambe te oyebi ya nzambe te topriaka te ebele mingi bapriaka bamona bato bapriaka te lokwa baza ya satan na bato moko babenga bakende lifelo or bayebi mpe te ke afo bongola motema afoleka kanda bambisikadi ya vi nzambe nde abendaka moto selo triage ya calculi na ye mais bao bakoma koprie bakoma mona bato basambelaka te neti bango babengama bakende lifelo koma toza na ngambo ya satana oyo tosaka masumu kindumba badringi baloyenge koyiba mais kopi na ngai na kie oyo bakangi baminga misusu nga nzambe atinga na vivre sain sauf comment mutasaka beyoma makasi oyo bayisango ki assassin ye wana mais nzambe akotele mpe tina suka okama to akota lola to abongola mpe motema sikoyo koma na basali ya nzambe esike bozwa mandat d'amener ya mutu malamu kolo mokili nde malamu esike banda mais koma bino boza na kati ya makambo nzambe muninga bebisi ezala ya solo to ya lokuta soki deja akwaki na mbeba nani okotombola musapi aza musantu apesa muninga faute ya libela quelque soit kolo mokili yesu ye wana ayaki na mokili asala ba miracle mais tango asila bani diable atikaka te tshazonga tentation ezaka tina suka kutu ti babomisa ye nani akosi yo soko ozosambela kozaka nzela malamu ti liwa jamais soko ozosambela bitumbi kozala kaka lelo ndenge bia na bia pasoli bible mpo baprime mutu mabimi nayebi te selo expression ya ndenge adega amonelaki na kosi nango nde amonaki me nzambe aza nzambe mawa ndenge mpe abimi kasho ye moko kolo likambo soki eza ya solo ekoteya ye
ete aye na makambo sala qui n'est pas dit que nzamba ko boaka epo bon mona ki na mbeba soki ya solo soki ya lokuta tu siko naka na point d'interrogation ko baté soki sala qui toté onga na lobby mais pour ça l'isumu e ko kamusanga te biso tu batabi yoma na te so compagne mutabeta tolote tala ko tamba na nzambe ti ko kota lola na ko soti na zepso lelo ba sa nzambe ngeso ba ko yoka bayuka eza conduite na ngate eza mawana ye ndeko sala pour ça talinga même loti na komi awa biyo mananga so na betelo ko pika baki ofa kufa na 15 ans tina zawa tin malero ezaka mawanzambe sko nani alinga pesa foti na kama muningele ki kilo ende za pepele o lisumu bandana ko finga tiko bomezaka moko sko nani ko juger ye na te so compagne ndongo lobi o musa nzambe soka biminga kuna sepeli abima azongela musala na ye ndenga tubela ko tubela mutu za mutu na mutu okomona ngana tongo na yibi mena poka njoko na komi alamu na nzambo pesa nga foti ani yo tkana ba nostalgie makam na salaki o makam na komi da pepele na te so compagne foi ba na vindi ngito zokeni yango mo na zo pesa ka conseil ki na basali ya nzambe soki ba komi na rankini wana fo ba mitubela batala bien et puis soko moni ba mosali ya nzambe azo wela makambo mbongo mingi na titre ngambe na biso tala 4 fois 10 fois l'excellent ki yungulu au moins makambo ça yango te ngam na bisio vraiment ça lanza mawela ka titre te ngane tinga comment na kola mkatongo na mikombo lobi na tongo na bisi kombo kono toy lo ba mukile mo na qualification musa na zo sala ba on ba tanga ba titre solo bango pona sala na côté bango bali net longa directeur comment awa mais ngamo ko na mki na tongo kolo mukile benga te modèle na yelela na yebi soka benga na a comment ta makambe komelinga minene ke ndoko mase na te so comprendre so mutalambwe na tongo o ki gengan na boko tanga ba kombo na tangi mutu alingi na tongo kombo lobi na tongo kombo kuna lobo kuna kombo yo moko to mi bamba non botale bien et puis mosala nzambe roza lokoso ya mbongo te linga mbongo po yango ndesaka mosala no kende liboso mais okoma lokoso na ngote okontoxique bandimi romona te ko zo sala mabe nto zo sala mabe ono sanga bandimi mbongo mususu contre mitema na bango aki na volonté pesa 1 yo forcer a pesa 10 yo ko bakenza mbasali po bandimi nanga ba pesa nto na mitema bakena mal à l'aise babiki muto komi muyibi na te so comprendre na lo ba par amour vraiment sala nzambe sala ndenge nzamba tini oya tindia pesa yo ekorataka te ambassadeur États-Unis atay na Congo sali 20 ans ibilingala ba futa na Congo te États-Unis ngande ba futa kai so ça mosala nzambe sala li futi nzambe otala Bible te Eli ateyaka asaka makaminen est-ce que ba patron ba kabela ke kombe na lesa kai ko tango kombe ko ba zako lesa na la pia ba patron ba salaka te faut trésor tala mon ko sala nzambe eza mama na de gars fomo za te muyibi ya gambela o soki arebisi batu batondi ongo tia misapi na poche ko sala nzambe eza mama na mbiska na zo kosote ozo ndimisa batu makambo na vérité soit disait que nzamba tindi yo lobanzo kanda tindi yo te lokona sakelo moko mari boku misakinga na territoire na komiko ngo piaka na tali kalki no bamba ngo vendredi na bana fait ayebi singa boya séminaire boko mona soki bo sali boko yo bazo ya po babiki nzamba zo sana yo ba otosa yo e bongo soko zo kosa bango na makambo nzamba tindi te mama ozi camion tient na parking ya sika mais essence na kate za 5 litres mozo pour na trajet ki kuiti ogoyeba. Voilà, en tout cas, pour tous les gens qui sont dans Rwanda, Pasteur John, si vous avez posé mon salaire ensemble, pour que vous libé na lisumu wana te, oko sa non den parce que comment le que la pasteur est le que la te zande lokoso, muto lokoso akomi sa biloko akuti na ndako ndire ye moka bomba ki ango nzo ya mutu mususu. Ngana ko peso conseil omoni na vie tala. Oyebi eloko na koloba so ba comprendre nga bien. Na ko peso ke loko boy. Ko musala nzambe suka na côté bazwela yo. Omonde na zwa na yebi ngamoko nazala vrai nazala faux ngamoko témoin mabena malamu nga témoin o yanga eko rupete na ko lexa misu tena ko ma comprendre lokola pasteur na nginda makasi nga pena nginda ka lokola ye lokola ngabo te mutu na mutazana folie ma catégorie fi ba chela to ye ba joueur na terrain to lati Fares moko me na terreau ye poste ni soko ye défenseur ko sa rôle bataka te o bebe sa équipe nete so comprendre ngane na zawa na yana nga numéro 2 nebinde ba soparateur musanga ko buka na ko dégager ya moninga ba tous les copies ya kwata nga ngako memanga na marko tena chabi na ko chabi comme on ezani kama ba ministre ba député ba so mon numéro 10 une équipe on a ba directeur ba engagé ba na misala po ba sala po directeur na pesa misala na compagnie biso ba défenseur bi dégager musana kaka et tout est kota na bimi na ke copie bimisi sachet na simbi so na côté na quartier côté ba tonga nga na tonga tonga na sachet na bandi banzemba siffler po mona ke azwakate azui na te so comprendre na pesa ba périmètre
kokisaka esengono na limite bachela yo sino to kocha vikaka batu mingi surtout na makambo église tika tana mukileza nango basi bawela titre po mutu mutaluka komi nani mais na makambo nzambe so moni ba passer bazo wela na titre to poste ngam na yebisa yo na bité ke bazaya faux 13 bango babwaki ministère bako bima ba jida obi jida bako teka yo après savoir que ça miracle po bato bela bazaka na Yesu batu l'apôtre tant Jésus tira bango dede bakendaka mais na suka jida kendali felo na bana makama mike ko landa basala nzambe belé na ba bible bazo tanga ba verset vrai église mikolo na biso motema soko chanja na ote nga to sali prière à parler la langue tant que to sa prière à parler nga comment faire téléphone wazo prière la langue ngasi mana pochité parce que na bala oh na bana ba vérité pour mikolo yo na soko sote to komisi nzambe pete à partir ya ndenge makambo zo ya tarakaka basala nzambe exemple na lobika na lobitenga basala nzambe oza marié mais okoi na yekobo umatu ba komi pepele na teso na boyite ko arriver mais e komi lokola eloko moko ya salemi neti siko na ngala ba soki zata célibataire na kondima soko za mosala nzamba célibataire o bakanga ne kobo ngana puye yo ke oza mobile oza na ba poste tindika ki yo okende po basango kutu bapesa bikila babala kate mais so balamki na tongo e yandukaka donc soka bujango na petit fotité mais yo za marié wana mwasi na ndako comment soki ndo kwa susu na makamsu photo tala mama oui bilo msito sala tozo lembisa batu ko sambela batu ebele bako kende église à partir du comportement basala nzambe bo revoir ministère na bino atokolobo komona na kotindela ye moto kotinda moto yebi ko tamba na fa normal ndenge nzambe atinde oyebite ebele to saba fanti na bana makama mike combien de tritala to tika ko sambwisa kolo mukili ya moninga o batindinga te na sala kate na bana frère na terre ya moninga na kotiyo pa mfutema te obeba ebonga italinga te musana ngaka to bonga to kende lola ngai pa ngaka na nga koto bebi saki na kotuno te et puis combien de batailles ba ko tcha famille na lo yenge oye obisi pasteur ke esimbi te oyamba ina ndako shebino ba offre nga tande biki pa na mino bakanga yo na kobeta lisolo te na baka bongsana bandeko na yo evitaka bango mezale ke ekenge tala bible kolo mukili jamais abisa mutu mabe na epa tangi bato ba bebisa ye abikisa maboma jamais alobaki mutapesa ko liboma ezaki ndeko na bino na pale kai mbongo alekisaki yo liboma na baki ponga alobango te bangulu kutu banyama milimo mabe esengi Yesu pardon milimo mabe ko bwaka biso na balabala te tinde biso tape bangulu talaka bangulu abikisa bikela muna ye andimi ko nango za perte me mutu kufa te lelo yo mutu kondima budingi na ya batela me mutu moko so na benga na bomata ye lelo lomboni mukili to komi na souci ya kolinga biloko mukili koleka batu na soko tanga ba schéma. Exemple, remarquez, au coup d'accident, salemi, jeep, et ça l'accident mouta koufi. Bato roba yo ke le bembe mawandenga koufi bazo ke la jeep wana mao. Eh jeep ya sika, fait ça $100,000. Mouto za zobe, opi ka sai mabe. Bazo chola e bembe, bazo pesa jeep valeur. Ah jeep yo mouto bembe sai jeep fara tomba ta car moko mukesi mambongo ta sombi lopangu. Opi ke bato na bano kende matanga bato moni bakalikini. Matanga bato bali ate bakolela mukie. Batu ba koma fa bale na matanga bazota mondial la cercle ba chele bembi oh abe bisa kolela neli ko cercle papa ba chola ina sima yo poso le la mutabo mikolo ba trier tout na kolela bembi na zo bana makama mike ki sa se comme ba esthétique moko talaka e bembi ne penzande ya kufa ki mabe safute mutake matanga zo bembi ne zaki na safute hein obi na regretter bembi ne safute mama to ki ne simetier lokwa to ki ndete tinate ko te ba kundie bien te mama mokile bebi nazo bana makamba mike yamba timisu bakoma fa kende matanga zo meka kolela na kitalatala surtout bino bana basi non le la modelo bo était bien te na le la boye na kama na priso aw meka kolela na kitata na ke bembete eta était boye si matanga na kanga ma mwana matanga yo sele mtu msa zo lio na kolela na ale la bien kolane lokwa busy mokile bebi yango moni mikolo yo mawesila.
bachola ebembe bongo bato yango moni nga mikolo tala na bana makamba mike mikolo verrouillé oza na difficulté ko betela mutu te tala kanano ko yebisa même chez bino na famille osana bande ko musu bani ba propre mais so betela maso musu passe mutu tongo libanda ye na lo bano vérité yo ko lo baki makam nande ne bana libanda na sana ba camarade ba songi songi na boy pete ba camarade muso mona ndeko na propre ke bana vi mikolo bomba masolo na yo kanga chakadena na lo bano makamba mikie kokoma mpaka ezaka pete poto mona mais batu mingi baluka bakoma mpaka bakoma te kende cimetière mona batu kufana ba 45 ans 50 ans or ko kufa même banda na ba 75 tilikolo mais comment batu na bano makamba mikie mususu biloba loba kindoki akaleza ki soko sana mbongo ba freno lelo kazana ba projet malam bagare bandi okondi maté mta bundi soko ndi maté kopi no so beta kuto bongi nango te kaka ndio zomana kaka moi na tena loba nini on a bisa vrai et comme kutu na ndako lambaka soso te bibamba neti ngana na lela soso bibamba moi musisa mbanga na po soso mbana ko kate wulike za trop cher na payer mankabo na kokwea ngape na leka pondu na ngai na ko remarquer que c'est de ngai mingi langage comme mabe obi mi ko na ko 4 batu mangala mabe mingi na ko remarquer excès de kolia matiti ngana ko finga tabati na ile kutu matiti ko le kataba tabaire mo kapema kaluka taba papier nga matiti na matiti ngai matembele pondu epina epeso kuti na ko saka na na koma végétarien excès de nzal na ko sana nga misinité te koti n'existe pas pesa biso misinité to kande miana mokate Congo ndo zomo comme ça so ba leader yo mona peso schéma vie kanga mutu kanga bandi nelongi oyeba makamba baninga te tala baninga pe pesa au conseil oya pas si changer nzela po de vie na beno vrai yo moko pesa sengo na yo mama botanga na papa na zo elongi na bango se makamyo so baloba nga na yoka soki bango kutu ba botanga baloba musu na yoka te bongo bino batapembeni objectif a kobonga il faut que tu motema silikela yo tambola na yo pesa moko résultat mutu musa pesa toli azana bible nzo kande azana makamba mabel nga de version nzela pa kosa ke toli na ngesimba ki eta na zo ba no vrai ajini nyonga na komi na yo pesa nga conseil yanga moko nga kolonga na tika nga na to ya yo sakana nga comment na ko bebe bien yo anta ko tamana tambo ezaka fufu promesse na bibamba na ya nyongo na zaka pina chambre na ko bima jamais ki sasa na ko cha pante na camion na suka kaka nga na pina chambre ba bamba trop na te so compagne de mona nga na kolanda mundam ba simbisa ko simbisa nga moko kolonga na baka mutu oyo tata mwasi o mama le po ba 200 trop pa bande ko pona kola na bana mama mike o ndambo bana quartier na zese mo mokate na ko to bana quartier fufuna yango na ibaka mama na lokone yango mama kuku umela akolisa lokolo na bana ba chala makamna lo ba so comme o eza challenge à bagarre na vie longola souci pesa confiance na musalo zo sala soko zuina nuté o mona ka batu ba ko chola yo ba ba bonga ba leka pe na nzela na ngate comment zo banga challenge à vie on nzamba pesa on nzela o so kanto kola osuki pour tu ba choli yo est-ce que so ba wololinga na match na premier mi-temps deuxième mi-temps na ko chabite boni boy yeba challenge voilà pasteur John ouais pasteur John tozoko ba kaming de peto mais pasteur tozaka wana na mboka mais par rapport à confinement ndenge pe leki ba malade leki mboka ndenge zo kinde yozo mona onde ba dollar zo mataba ndenge zo yozo mona onde zo mona ngo bientôt mabe na mama na koboyela wapi na kokimela wapi na mukini est-ce que mutaka chapo na biloko kala na guna eto yana o batindele kotinda to vient de kisasa ko bataka show o ya dame e moribo lia moribon oye bigi o sakono kufiki na so a ton point moninga na ko tuna dollar ko manga mo $5 na simba kate na suka na ba 1500 na zana ba 1000 musu ba pia ngaba na ke bamba na kola nzete na boya kutu perte somba kol pe ko tsa manka 200 na peso ba schéma so zo tina ngana ko landa dollar na ko piquer crise ngana na ko na arranger dollar te na arranger ba franc ba 200 ba 100 francs ba kopi na ngayo yebi na ba malewa na ba no schéma moni vie na peso conseil so na komi na interne na lukaka 0 tu sors aux zéro en facilité aux chiffres molinga maté zéro en avantage partout baboya réalité pas balinga réalité pas basenga kepete na kosi ngana ya zéro on peut se conseil au moins na vie on a le bas lula musalo zo sala peut peso 100 francs excès de rozana 100 francs sur zo battre ndo progresser sur bandi ko mata au moins au niveau mbongo nde bando changer ba idée mais comment ngana zana niveau nanu ya 3000 francs zo betranga masolo ba $10 na ba $20 na boité eza ba dollar nandi moka na munoka na simba ka dollar pour se pesa bato bo seki kutana munoka bato bazanga ba idée ba monike na zaka na dollar njoka na ndimaki na munoka na maboko ezate obimisinga neya nete so comprendre na peso ba périmètre ya calcul moni vie bomba d'unité mais travailler oyo yebi pe bimisela yo ba peso
valeur na société. Ça vous comprenez nga. Tu te connais l'église, ko prier l'église des assemblées nzambe pas battre na accident, a comme so longue vie, a bon sa banzela na yo poso ko zu muta mekate po nzamba za na kal. Mais pona ko bimisela yo nzambe te, yo kanga. So yo kinga bien. Nzamba ko bimisela yo à partir la kuti courage na yo nde bimi o sali. Na muke ozosa na musala salite sala batela siko na nzela na yo wana lokola bike canal na eza ya kote okoma kote ote akopona batu malamu na nzela na bafungolo mitema po ba poussa yo kendo bima na coin okoma na rond point so yo kanga bien église bo prier na loyenge te bo landa maloba nyoso passer aloba ta ko tinga mena sere mapamboli mais yo panza mozano na formation fo leka na kwata nete so compagne donc église passer abike séminaire eza abino nyoso nzamba bisinga na révélation bokobonga moi oyo. Or, pas un zambé, n'a pas une formation. Comment on va taper une formation militaire? Il faut pas mater. N'a pas une formation militaire. Quand on va faire ça, on va taper. Ce que passe à l'objet que Borom Ginda. N'a scolaire n'a pas un zambé, les gens ont bima piaker. C'est un séminaire ici, n'a qu'un côté ici, n'a pas bonga na suite urbaine. Zamba kosinga. Faut pas autambola. Talagatan. Oroza mwana muke obongi avant, n'a pas un zamba biso na bongi. Et rangoza danger. Tinga na naza la piaka. Na kokola na nzoto. Mais quand on mbongo na za piaker, ponza matali ke idée na yeso ka zimbonga kopengwa. Par rapport à petit muso za muke mais so simba $100,000 za les kenga. Nga so ka $20,000 ba na pengwi. Mbangu na bekala ba momitu yanga. Yo ka kobina, na so comprendre. Eh frère la Bible na kola na nzoto mais na makanisi mwana yeba technique de guerre. Privilège na vie ezaka nzambe. Kozwa kimia eza bomengo te, nde ba patron nyoso ba mijembika te. Combien de plateaux batika mbongo na baki ba mijembiki ba kufi. Kimia na vie ezaka ndengo za. Na koza na mbonga muke salaire muke ndako likikuku mais soko tayi na ndako nanga mwasi na bana ndeto lingana kolika bato bacha ba lese na maboko. Pourquoi ambiance na ngana ekuti na obano vrai. Est-ce que mwasi afumi ba kokose na mwasi aliabo malibala kendo kote pa na ye foi ba schéma ko. Est-ce que nzinza ko botela ngungi mwasi na tuni ya mela makila walingo matela nye en harmonie différent. N'était ce comprendre yeba place za bolingo ne kweli wa wapi munetinga piaker mwasi na ngasuka kana ba projet. Petit na ko santé ko voyager. Na ba to ya ka voyager poto, ba voyager c'est belle même banda que ça voyage. Na ko si? To ba petit na ko voyager, so ka to ko voyager azela. Akoma ka tokenga manju. O ganga, ya voyage to tingi sasa. Périmètre. Est-ce que bana po ba kola, fo bala kana mbeto ya éponge. Est-ce que bana bala na kitiko ba kola ka ko tenga? Na tuniyo. Est-ce que bato bali ndunda ba kana santé malonga te ka papa batamisuni. So ebi change ya vie aux analyses $10 nange ko za la mbongo abidja famille pa na bino botina ngo mapa ba bo retour ezonga mais moi si nango ya munene kana $10 muke so to beti li soti bo kanto ba patron faut ba bomba challenge so makamna lo bo na valeur nga na lenga raté o lamba so sote ma fou ato sali ngombe mobimba na bi technique ko cha misu na moto pe pile abino na beta ka tour na koti mi chopo mi sisa mafuta tana ko chana moto ko ba so la 4 misu comme l'équipe nationale. Tout le bata quartier famille et qui a besoin de l'angoule et sont ils besoin de mikila eh maman koko mais c'est moi mais ça va pas yoko kabiso te côté que ndi sa famille te botika na lokumu mais bopi là-bas bango ke o chaba ke no mwana mama e bibamba bosilinga ngala moni ko kaba masi ninga kitinda ku valer pime là bango totika na tala mon micro fo donc faut moi ça no pime là ba voisin mbongo muki ko tshela ba voisin ponani surtout ngana na linga ba mitoto ba mitoma kayabo ya nini ba mito mbisa ko kauko ba nyataka na libongo webi na libongo ko to ba balinyele kitaka ba miku wana ba nyataka ntaka bato ba Kongo bateka ngo lokana ngongi ezaka na ba makayabu na matembele pesa ka quartier vertige pesa na 8 solo na moto mbimbi abo tshela ba voisin d'abord so ngo kabola ngona bana fotenga misanzungu po mabele le kimi mingi so kitaka nzungu kaboli bana ba komela mabele ba ko kanga lokana ja ba miboma. Au terme de bon, tu as la voisin, le tu as la voisin. Ngana le kawana. Est-ce que ça n'a pas boulanger, ne pas foutu, n'a pas so fazer pour 5 kokoli. Au reverser 10. Na ko saka non. Eza mapa. D'abord na boulanger na ba eza mapa ba soso na ke lesa ba soso. Po batala mutu na ko somba si foutu na desa. Ba soso na biso ba koli ba ngisi lo sote ya ka mapo. Nzonde yanga. Faut ba technique ko vivre ki ça ko landi to ko kola te. Awa okokufa ko tala. Ngati na kola na leka. Ngana challenger. Tala ko saka nanga te ngana ko liata zelo na ko peta ngono kana leki fufu na longa pe kirdan onde musuni o mboka biso dito chakwata nana ko sa nani biso tu bapaya yona ni kolo nangu nete so comprendre schéma vie que nendo zokeni so ngore si na vie ko tala ka budget tala ka courage nzamba pesa yo o zozo ande batela o koma na rond-point ngam na biso secret mais ko betera li solo so moni muto asa pia kila zo misambo di bosa bato mobola
babola balingi prestige yo za na mbongo yo $5 omoni nzoka fenta soko sa 100 pacha confusion pena bo cdf sa biso na mbongo te okotsa rankini pamba sa motif mutambongo sa zaka nye kama oyo bien na biso vrai tala mutambongo ata ba yibie na muyiba zoki malandaka te raba tambongo za kadif mutambongo akasunza la te ko biso babola tambana mutazana mbongo kanto ka yidi yo azana tante zaka mbongo kenda we kote bima ngayo ngazo tamusinga na liete tokoma na demarche caméléon nando lemba muke na telemi na paelo muto gondre na bungi na simbi rokia to kwa sanga matanga ozo me olingini to kiyo kaka na ko mbelo nzemba lwambo na nzela ya mbwakela tala posa na biso mbela ngo bakelo koso yeyo na opeso ba périmètre ya moins na vie so komi na moi 100 francs luka bato bana 200 ba pousso sani so ko na 10 000 francs ozana poso comme na 20 000 ko kende pas bato ba su piaka na sena hote tango bisa 10 000 faut tanga baba ni mutambongo ye luka biso su 1000 faut to somba ma nzoko ba longolo su mukyo sani okiti schéma ya vie na peso ba technique ya ko vivre yeba ko kende biso ba africain to tiana ka kalitru ngolo excès de robot mebele to progresser kate africain so ko pesa e bien so ko pesa mukolango sangone ke mabe akabaka te yango moni ba yaye bele ba na poto ba kata ba téléphone ko benga ba ndeko pour embouteillage leki banda fungola motema pesa bino 100 200 mutatindelo mbongo yemo zo souffrir poiswa yo 800 or $100 na kisasa so ko za coopérer ko mata combien de bato so coopérer na kisasa so ko tali budget maboko na ta $40 ko mate mais aso tourner pas so fouter là mais yo ba pesa ça ma peke mati allez tout le monde ba na de vunyos non ban ce que si là ya yebango excès de repesa batu ba za ba coopérante au formé ka yomoko danger bomba retardement pour lobby ato pesi 10 ans muto kabila kata 10 ans soka matate muko ba mona kwa yo le kana komba ya nae mo ya na biso ya mabe akabakate omoni obimi na chèque mais soko aider muto za na projet o azo sa musala pampa esimbi omona lobby direct taneti journaliste métier yango tango zo sala kitoko nzelo zo ken ezana leo ele ba objectif na ngo ba ka kende na okende so na zambamba ko simba nzamba to sambelité soko tosi musala moko na respect et ko sepelisa yo na lo bano vrai ba tu balinka ka ba mona bisengo ba lula mais nzela ko lekela po ba lo bisengo ba boy o mona musoko leki na moyi bazo tsholo e atambola na moyi azo souffrir tambo mono na station zongi e nani kabelanga yo penza na bano vrai yango moni mingi na vie batikala ko kosela nzambe ke aina bango nzamba ina mutu te yo moko oye na terrain o mibimisi na match komi réserve zo tala baninga na terrain babeta yo libanda or bato bazaka na terrain ba futa maka par rapport bato ba libanda ngata na commissaire équipe na lati varié soto pilote to poli ba futanga prime za bato banyoko maki na terrain yaka mukili kota terrain kotika spectateur to ko souffrir est-ce que nage ba 55 on defanda pas de relief fufu ko bimandoki kuna oza monde challenge na ko sauter ero katela vie corner kolanda batutu ba pesa mbota respect mwana mama nako ya famille comment na 50 kendo tala bango ba benga nako ba moni muyibi na mamike mukilo zo mona so ebite e o traire yo pesa vie respect nzamba pambola. En tout cas, vraiment merci, Pasteur John. Question là, ya souka poto kabwana parce que c'est na tout na yo parce que pour ça musala nzambe likambozaka que non par rapport ya moi na sœur na biso atika ki Marie Misam ndenga bali ndeko na biso abali na bato lo ba que non mobali wana aza moins sérieux arobala yete tout faya luka pasteur moko bala mais pona yo ko pesa conseil ni bien. Pourquoi bon bo pegisa mutu motema neli nana zokota na bien nana tala boyoka musanga choix ya bango bolingo na bango bokendo ka pasi ya nini tango pa balaki na mobala ngote pourquoi boyaki tenga passer ngaki nga na linga e tango juste na bande komi dans musicien so ba yemba ke mingi na ba musicien so bembe na ba musicien de mabe ya libala na bango est-ce que bali mutu makolomi ça tu peux comme ça mukili mobimba so bali ka mutu asalo ko batio où est le mal bolingo na bango parce que par rapport que il y a bota déjà libana na 5 bana ata bota 20 tango linge seke bolingo ne kutami Adam na Eva kutu bazanga na mutami sa tuté mukile koma na rankini bongo bango tika bango oh Adam na Eva libale zaki ko pona pas kolo mukile e be misa randote bison se to kwa na randote ngandi make za boy e komela ngabe siko arando wana na biso so compagne yeba ko tambola ya bolingo na bango tika nde balingani tika bakeni est-ce que ndenge bazawana nano mona te ndenge bazawana pe libana ba pe na suka nde balinga beke malamu pe simbi bien tantôt mobali wana botana basi misu me basi bande ko manquer to le rôle écouter na moi ça mosela nzambe ye pas pire misa balbum na e tantôt na ndependa fin
boyoka zuwa ya koka mabete po balingani boy botala nde bolingi ndenge pesi mama bolingo soke tindi yo neti nga bolingo ko tina ngana bala mwasi mose botali boko kima mama nanga bali kisimbe tala mutu wawa tala ya wawa bolingo nanga ya bino nini daba si mikoso bo sakana ko salango na bana che te maite po mwasi na kapoka ka adi ya kitoko po chéri blandine gros bisous adi na te ngamo na linga neti mwasi nanga o pesa ngaki tika ebo na bona non to beba na orakin ata bengi na to beba na zo mano vérité mutu tika na choix na ikola tanga sapato kitoko te bo kumisa meza numéro nanga te no souffrir bo tika ngana tambola na sapato goudir bo chola meza numéro nanga na za les titongo libale za bango comment boko occasion na makamna bango ndre batu misusu et c'est libale bosse bimengo wana mbali bosse mwana mopagana bali chrétien bali mopagana kwa moso kela mwana batu zuwa bo ndre bo tantake simba kite so ndeni ezo kanga moi so bala te lata mini na mama leka taliso lengi tang sel mpende koto kela mutako ba kitisa neti mwasi na ba lata kwa chel ngam na puyango so leto mwasi na ngala to kwa chel asa na comportement na linga nanga asa na mabe yo mosala nzambe mwasi to kwa chel oh ala sa na harmonie ngaso ne fona kutuna ba body na kutuna oui o pesa nga ya bolingo nanga mais bolingo nanga na ko so ki ala ta matin comme les basi ba mibale ba kimi basi kolare mwasi mobile banda azomona makamusi na ndako mwasi banda alamba sola milinga lokaba lo pango bafanda ba kumise ke soso no yebi ko lamba liputa milinga na kolongola teti papa bana mona ke solo ngam na lamba ki milingo mobile azo ba kuta sola milinga azomona ngolo kum lokola bobotane mwana linga mwana suko botele mwana mobile soki ya mwasi ale ata tili mobile ko ya poanya mwana ko bwaka te el mobile ko fanda lingali ale poanya soka na solo na ye soko tindoni kasi nyakuku te nyakuku lokoza nyakuku alinga nyakuku bomi tulisi bino basi moko asa jeune fille komona comme ba maman bando pesa mwasi mombongo ateka komona koteka na ba maman akoma makamukalo kwa mama oya be mwasi pa donc mwasi komona kwa kola koma koko ngabo eteli bale okufa na ba no frère mwasi na ngaza la salité leur bolamba na ngina ya il faut ta siffler 15h30 mitel ngeko ka papa bana ngasa ni azo kende sokola mbang lata binambo na lingaka wana libanda lata liputa mulai na kati beta robi na obi robi na ngana o na lingaka wana o saka ngaba fulfula masange mata latela nga robo wana na o yabo to na okota kabo okoba komona kana monio déjà ngamona bani bato chérie ça va na to so na musiko ndio na téléphone mais to esika moko chérie ça va comment la maison ça va et là t'es no ga na bandi chérie o soki ni te c'est au moins de harmonie ata likambo yesi mana ko bimate po moderne zo pianga kimia koza la base o teso mobala ya zo mona ndaku kaka on dirait zelo on dirait donc na bana vérité tala batie bele ba bomi mabala ezana bango ki mobala kimé pona entretien basi ebele ba jeune fille ba bien traité te azana kati ndaku masasa mbatika lokola koi donc yo zo mona mutu mais comment ça tombe le boko bo so mona biso te fanika oh moi il faut en harmonie hein atebite luka zazu kitsango na zazu na je bisayo défriser pe ata masasa mba défriser nyonso faut en harmonie tala libala bo che libala mabe na ko sote bo ko seli en foutema te le lo bo bi ko che libala na petite mobile faut o ko bata bana 5 mais batu ba kamwa te fait ça bana nyonso basé ayete on fait ça baleki na il faut confusion contre la mito ba il faut ça filmer l'équipe bo batu ba kamwa bana nyonso basé ayé on va te lancer c'est ça maman na ko sa ote mibali ba kola kate ngana mobile ote na ye aussi misanga bana balala na makolo la pa na tika na nyanya lo bana senga ngamoko na bana frère et puis na misu nanga chéri fozala ke moi si nanga yeyo na ko sote lo wana makambu wana ngata sombelo maputa la taka ngona moi modération mais mingi ba robe mingi ba rouge lèvre fezala avant là la fona kuta ko na boton direct ngoto bima na poko siko raté ndo lali na ibisi yo ba bongo pezala mabe ta va là la otaba beauté bongo pezala mabe ngabote na maru de nuit madonna ngamo ma de nuit na ye ya biso ma de nuit ya ngwele ma ngamo ma de nuit ne ti tongo ma de nuit oyela côté ni ngamo kolo ye bongo la kwa mutauta na lingi bloko na te nga fozala suki na o chango de frisant chango na tala na ko sauter na pas harmonie moi si nanga fona kuta na maba solo moko boye créer chaque jour donc comme ça bolingo ko to lingana ki jeudi lingi kufa samedi na te so comprendre moi si nanga fona kuta donc vivant nanga loko ngala ke musala yo zoka checking bolingo
talaka ba novelas talaka ba Kardashian asaki ndeni côté quoi ki wapi abusha ndeni po papa bana seka sala ngango nangiso na uti musana ya bwe fungola nga buto tana zokosa chérie na lingi bwe fongola buto mona kalobi na tongo $20 sans motif waka nyongo mo boba na nga nyongo wana po ndibika futango pana biki ya treche stala ba no frère ngaso linga ba cha ba plainte ba taka mingi bana alela ki mikumba na torsionné ongola na moi kolala te nanya suba kina bimisa kimbetu te ndako kumlo kwa ndako nganga nganga na kima ndako na kosa kama mama babenga voyage de service libela fausse à la harmonie au moins la qualité c'est la tala muki 5 heures pas brosser on dirait na brosse on va pesa na bise et si bela brosse et là tela libaya donc au moins mutunyo tata ça ina kanda comme une sengo ya kotale kaka oh elle est jolie hein aux hommes mais ça basi ndaku te ko mana tango ko mukemke ko betaka maboko ndire sango matanga simbi loketu simbi kombo donc tout nage na 24 ans mais tellement comme on a 65 ans donc moi jeune fille moko non personne mobile bis te kolisi bana yo ko longba ngako wa biloko na te nga biloko na pena ngesa nga fo bis ko yana ataba to tondi ko le kana mindele lokwa na archange nga moi si so na okota ka boye yambanga pena ko to so na ina po yambanga lokwa ne to ndire na to ça des semaines parce que parce que na rat accident moi so o me yambeli wana oya neti o comprendre yaka penza to kwa na mabele to kweya bwa o maka nyoso ko senga na kotiki ata sake ya mbongo ka mama mema wana ko pesa ba fase mbote siko pa biki na confirmer pas maman ça va mon c'est Mikolo na ki na distance on va pas aucune c'est ça l'amour mais ça bolingo te botambola ko la soda te wana mabala kala wana mabala mboka bozo na pesa harmonie on a lobika yango wana konseka ke bokosa na mbongo te me bo umeina papa partir accueil libala soke saka bomengo nde mabala mituke kabana kate libala ezande bolinga na moi c'est puis harmonie moi si no fa sentir que mobalo alinginga mobile peut pas sentir que moi c'est alingi nga mbongo te mte bomba libala ke bomba libala eza affection na kimia excès de rosana kimia na moi c'est ate bolia kama be moi c'est osaka na ko munene na fungolo frère linga masi na vérité ate boza piaka au moins na santé utaka nango pa na bango ata bazali na mbongo ata pa no za piaka mais so linga na kimia zo mona question awo na monzo to moko boy o mona kaka moi je peux comprendre c'est ça et ça passe mi bala qui ça c'est arrondissement c'est kalibana mais nandaku ko kangilo loka mutu moko uti wapi non moi c'est retourner likama ça répondre loka na ba code ana sani oyabite atala kuna folibal na mona moi c'est no bali ba otama na balbala mo bala zo commander moi c'est loka chauffeur na volant autant la kali boso na ko pointer nyama o sana pecha bange tonga boy kota boy libalo ngapenda boy na ko kimayo ozo commander moi sine bandeli bana no pesi 100 francs te boso commander ndao na ba no vérité o ba simso azakatala tala mama na zem lokwa rouleau ona betaka maboko soki na ebaka mutu akosanga na masolo na barboy yana mibali musu na bara ko sala tapage ya masanga mais moi ça tient ndako acha isemi ade fela ke mapa pe ko kauka to mona ngo ebele ba jeune garçon to sala kango na ba no ba kama mike osomi tuna olingela ke koma fuyanga na yana o mona akomeli lokwa bela pal on dira beli talaka yo moko fufu ndako tonda kate mo transférer moi si na fufu na ndako bokoma soudé un an nous manque à beaucoup d'idées. Quelle rotation? Biso, bidenga so chama tisemi. Bimema mema. Mo pepinye wapi yeyo. Sekanga na ngiringiri na yolo pepito. Tana kota wenza na kola mikila te muto azana mbongo na période ya corona mo pepindenga. Longola soni mbongo kolande bo bakio simbikisi ya mbongo. Wa longola so ina vie mbongo boya kaite na peso conseil. Eloko ba mi ba jana kisasa balingi minene. Bazana masolo bato minene na munoko mena action balingi kokota te. Comment zo pona match à stade car match titulaire mais match à quartier ba benga na ko na no réserve. Na ba no ba schéma. Oza mukiso yo kinga o pianga rezo. Tala. Soko longoli soni. Yo ona biso. Soko longoli soni na vie ya kolukela yo moko mbongo. O la la kanzalati. Et puis ba ko def so porter que au courager ye. Et là so bo mabiso. Même tout ka anga ote. Mais ba famille to ya oyo mama. Ba famille ko def ya manka to kola ba bibamba. Mutu ko langa so ba kilo miliki ba melisanga. Nyawa mundela le kinga na santa miliki. Nyawa mundele. Miliki nyawa mundela mela nanga eza na. Ngana non na 2 kilos. Nyawa mundela ko zatana ba 42 kilos. C'est le pesé miliki. Ngaso kotia ami fufu na fufu. Poto poto ngai. Ba pata ba manga bala bala na kona biloko moko bibamba. Na tsosa bani banguba ba mama ba tuna pikola. E banguba wana.
Tant à école na ngana linga. Nana ngaka ko doubler pona leka banguba nzela wana. Nguba wana. Maman na kolona na mona été en tout cas vient nga pele mo ngabati kai alié sanga nguba na funisa nguba. Bilanga na biso te mozo pika ko Adamu na Eva. Kr maman lo tala. Non personne va chez moi, ils ont compte à Vital, ça va pas mbola. Merci à tous. Merci beaucoup Pasteur John. Moi salutation na yo pour to kabwa. Et bambote belé chéri Blandine, gros bisous. William Anwana base. Na pesi mbote na konanga Pablo Star, ye moko penda donc vrai nani. Base sans oublier Prince Murula yo moko petantine Naomi Abiba na pesi mbote na ye moko cameraman na biso nani. Na ye moko pesi su. Nani? Biberon na ye moko petantine na biso kuna. Pesa komboko? OK. Nzamba pambola biso nyonso. Moni numéro de téléphone opesa toza ebele nzamba pambola place boza. Lubumbashi, Poto, Angola, Canada, États-Unis, Europe, comme Brazzaville, partout. Professeur Kisasa na elingi bino tout. To la pete base. Numéro nanga 084 75 18 112.